okota nganga te na okende wapi ni wapi te le soutien ezaka nzambe na konda muketa elamba ko ekita donc okendaka kokanisa kwa souci mais ozo bien na non ko lieza mo lieza te muto lingaka ta mso za bola mukina tango bana sans fante mais bana fo balia bana fo ba ki classe za bola yako okanga biloko na nga na zema simwa na yozonga kina bana fo futa minerval na des fois na koma na suka ya na yepa famille na nga papa na biso musali kufa maman na biso donc to komo dépendre kana maman biso po maman na nga teka na wenze et arrivera pe un mois na sengara nzamba zwanenga oh oui taka na dimetika bana nga na kati ma famille na ba yibiti na ko po kufa na mai na tipe bana mais to ba ebeke lekango abimana mo ba ne ba kuta so moi ba to ba loba exact ngana biso ndonde sombe na nga za fan na oh eh oui fan numéro 0 eh la bande ko banga ko tricher mo nyonso mo be na nga olinga na sala fona sala ngona otosa ti lelo na longwa na Brazzaville na zema 6 mois likola kanda mobile o tricher nga na bonne na nga na ndako okanga bango na ndako no mo mabe mobile ko convoquer nga penda po tsanga na ndako libala daibati azati pour la réalité on l'écoute na libala na l'écoute na bonne na nga na mobile na nga oh. Bienvenue à tous et à toutes. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'ère à laquelle vous nous suivez partout au monde entier. J'ai dit merci au Dieu créateur pour cette souffle des vies qui nous ont donné gratuitement. Merci à Madame Blandine Basseli, la patronne de Boucle Création TV, la coordonnatrice de l'NG Montpou. Merci à Laetitia Ladissa Chocolat Chaud. Merci au vieux noble, pas et grand, le narrateur. Acha mon voto. J'ai dit merci à Jerry Kobetox, dessin de la presse. Très chers abonnés de Boucle Création TV, merci à Bao Union sur s'abonner. Bao s'abonner, te s'abonner massivement, bo liker et ko ça là bien. Les lots est toujours dans le numéro na biso ya mon histoire. Na nous autre découvrir ce qui est azanani. Et le ngai et le mona bino to yeba vinaye a utawapi a kolandenge nini. Jerry Kobetox, vous avez le moment qu'on a au la caméra, tout le monde est invité là biso. Bonjour Néné Issa. Bonjour Tania Baous. Bonne santé. Santé qui to kona ngolo nzambe. Lelo to yambio na numéro na biso ya mon histoire. To lingi to yeba qui est Néné Issa. Néné Issa abotami wapi, akoli wapi, abotami na ba parents nini, na famille a combien d'enfants. Néné Issa a marié. Aza célibataire akola ki ndenge ni na tangi ba classe ndenge so ndenge zalaka yebisa biso to yeba nani Néné Issa. Merci beaucoup Tania. Néné Issa botami na papa Issa Masudi azali, mama Kwatindila Ngambi azali. Néné Issa azamona liboso na famille à 8 enfants, 4 filles, 4 garçons. Néné Issa aza célibataire mais azana bana. Néné Issa azana bana 5. Sabrina, Maria, Rebecca, Gédéon, Daniel. 3 filles et des garçons. Afin na bana e atangi sa bani classe. Néné Issa sali étude na maternelle na lycée Bolingani. Na Kitambo. Primaire na na Bolingani. Secondaire na na Saint-Georges. Première, deuxième, troisième. Akena Athénée de la Gombe. Ndesika Sibisaki. Donc Néné Issa a diplômé, a continué qui ba étude na to asuka ekana. Bon Néné Issa a continué qui te po talaka la bi famille à 8 enfants hein. Faut tika la pe baninga mususu. Batanga classe po Néné Issa zalaki maman zoke teka, papa zoke musala, ye azalaki wana po abokola baleki na ye. Donc maman ya baleki atika na baleki. Wa atika na baleki ba otanga zoke na kotika na classe zo sokola zo soin penza ya baleki na ye. Voilà. Yebisa biso beta so lisolo na ya parcours kokola na yo bo mwana na yo ti lelo olobi oza mère de famille okoma lelo maman na bana beta leso no lisolo wana nena kola ki ndenge nini azaki mwana ndo se comporter ndenge nini. Nena abotami na Bandal ba o ba yebi Sinkin avenue Lulua numéro 6 nena botami wana abotami maternité Kitambo kokola nena zaka timide. Nena ndo lobati. Nena ndo banga makambu.
soko boye lukele problème tellement maman bando ke teka yazo ke papa zo ke musala yenda dotika na bana nena ndo lela ebika izal ponga batebele te so bokanisi ennemi ya bando yemo ka bondela bino so bo ngolo c'était ya bando lela siko maman na bango chaque fois dans lo banaye yo mona ngate maman na yo soki muninga bokolo bisanga na ofanda na ndako na pona liaka te pa na bango te na lata ke ngamo maman na sala ko pozala nene isa mais obanga baninga poil maman ko bande obetanga so baninga ba maltraiter nga bakanisi ennemi ba bundisi nga na classe to ba bundisi nga na ni maman bande ko betanga là non yana ko lela maman beting donc ko beta no ba no ko beta ya jeter peut-être même sous pour liati donc après ce que ko lisanga esprit siko talaka école ya ba na tanke école ba fille ezala l'esprit yo monela ebika siko nene soko lo bati nene selela no ke classe bona ken ngote na kotsi ngote na obanga baninga moi 2-3 jours maman absolument yo kapo maman ndo tabaka iso ina poko fata ka lero talaka bo ngasko erreur na mo ina sala na copie atande ezala baninga ezatile maman otalaka bo akene yaka tonga banda ko sominga bango na lobive maman sko oswanga abetinga lero betanga sko kolisanga na esprit leno aussi de sa primaire nanga na mati les en 6e première so ba bangisa bino boza professeur rebelle baninga bo folo baka disco sika nene isa bana oluba ndesika nene isa pas aso muninga akangile kanda yepa côté esprit pour maman bango déjà ndo yepisa mais nazaki moi malamu nazali respect maman nanga teyanga maman nyo soza mama papa nyo soza papa leki nyo soza leki nakola pe na motema mawa nakola pe na ka problème to vomé mutalu kanga problème mais ngamo na tikalo ka problème te pe nazali kamute ke o muninga loba kingana ke loba ke to yebi ko to loba kite nakola bongote petit lelo nazala bongote donc nene ça vous appelle na ba camarade oui na ba bon nene ça na ba camarade ebele bon ba camarade balbarani ba camarade peno ba elie ngati mais nazana baninga ça baninga voilà nene ça sikoyo mwana o azaki na ndako na ye na ba parents na ye awa eza mon histoire to landi olobi nene ça za marié te mais aza bana na ye parce que arrivera na ndenge nini lo konga ba ndeni mwana azaki timide o azaki ya ba leki na ndako to mona kaka nene ça o mama ya bana na ndako bon omoni ba mibalo ezalaka ke nene ça kolaki ndaka ba parents isenga kipe asala chemin na ye mais na chemin na ye ko kutana na ba on benga ba aventurier te toloba chemin ngo sala ko bana ki jana kata ndako na bino bien te bon chemin no bana de abonné ba beso ba yeba oui c'était là seulement na sima kamera par ndako déjà na za mwasi ba banda déjà ko lulanga par ndako na présenter pe ba parents nanga mobali isenga kipe monde ezala kaka ndeza basengisi des familles et puis ndeza la rat mais fin de compte là OK banga kenda Brazzaville nga fana Brazzaville na bana mwana nga moko Rebecca Isa na bote talaka leo na pesa bana nga bakombo na nga moko oh oui bana nga baza bakombo to ebiki bana baza komba ba papati bon et na rekoma na place wana l'air mobile ye malgré na salaka religieux te mais alaka ki mbonga masanga ndezaka te molingi mobile na o makasi to yeke Brazza en tout cas na umeli trop na Brazza na boti bana nga kuna mwana nga liboso na botaka ye awo mama habite lokola ye aza mwana no liboso aloko mwana nga suka tikela nga ye ne ko kende Brazzaville ndena ko sala foyer na nga en tout cas na linga libala makasi na linga penda libala tout le monde bon simbetu lambi femme foyer pena linga ngo makasi na lingaka olingaka voilà mais ko lingaka wana eza le passé ti olingaka libala na yo makasi to olingaka libala makasi mais lelo linga ngo sute olingaka ngo sute mais tant oboti dia na kati ndako on a ba réalité belé la kutana na ngo na libala et sili sanga posa ya kubala oui ici sanga posa obala ngana lobango na ebité vraiment mobali ko convaincre nga penda po tsanga na ndaka libala na ebati azati po ba réalité ngala kuta na libala ngana kuta na bon na ngana mobali na nga oh na ndako donc mon bon pena trikela ngako
moi ezala sou papa tiki mbongo te alanda papa na musala OK zombo papa zanga na entreprise na yemo na Brazzaville so Olanda papa kuna kizo OK kuna libala talaka ngalinga ngana yeso ndonde sombe na ngaza fan nao oh oui fan numéro 0 na bande ko banga ko tricher mo nyonso mobe na nga olinga na sala fona sala ngona otosa nazala fan na mobile na nga na linga kay makasi mais mobile na nga na lupango so bovandi awzo basi wana so ozinde ti moi ndezala te mona ndo landisa pe ko bota ngo ay pona zuwa ko linga mobile peut-être ndé bando baka so zuwa ko linga pe musala ko lamba voilà donc na bande ko yango singa ke na landisa bango ko landisa bango Stella Somana et Sagaya. Donc, Mambolo, Stella Somana n'a pas eu bien. Tu as eu bien. Il y a la petite sœur, on a bêté là, ma solo, il y a douleur. Tu le l'on a bando boya, ma kambaliba la boy. Pour na kuta na bate belé, on va proposer paix. Mais, tous à tous, ça va libanda. Oh. Tous ça va libanda. Mais Néné, son monité qui est tant que mère de la famille. Au lieu de bakito, ça va libanda. Pour nani non dimito ndima bozala bana bazala bobo ko la pe bana on a respect na yo moko bon so ki papa o akuta boti bango moko oyebiki na ti lelo na longwa na Brazzaville na zema 6 mois likola kanda mobile o trichinga na bon na nga na ndako o kanga bango na ndako no mo mabe bato lipa nku ba loba yo oyebika likambo lelo biso to yebango kala to yo ngako na ndolo ba leki na nga utaki nda ya osunganga mais to ba ebeke leki yango abimana mobile ne bakuta so moi bato baloba ezati bamela pona bolingo nga na pesaki mais tango nga mona yaka ko découvrir ay bato pangu bata veni bakoma koloba nga tala boye tala kutu boye esalanga émotion lelo na koma kolela l'estomac moko boye sona banto l'estomac esiko zana oyoka nga mawa pona ba choc wana pona ba choc wana mobile o lingi o benga ke ngana ka fan na e mais asalanga pe en plus boboti ça bouge na konda muketa elamba ko ekita o donc okenaka ko cancel quoi souci mais ozo bien na ko lieza mo lieza te muto linga tala ka bolinga ngo na ko kanga bilongo na nga na zema 6 mois na yozonga kina bana koya na ye pa famille na nga papa na somo sali kufa maman na biso donc to komo dépendre kana maman biso po maman na nga teka na wenzi maman Sophie teka fufu na wenza sinkini to komo dépendre na maman na biso ko futa ndako tondo futela banda ko minene tene ko kuta maman na nga na ndako ya studio imagine toi ce que na bana 4 na zemi na baleki no balite baleki bazai wana ta na sala boye baninga na mso bakoma osekanga bakoma ochabo tande akoma suka muto esilanga teinture kutuko est-ce que na koyeba mutu mso boko bakuva kufina sidate akufina sidate souci esi sa suka mutu ebebisaka teinture donc nakoma ka kokonda est-ce que no raisonner nga mona liboso po mama na nga dans lo bananga nene est-ce que koki nene est-ce que au raisonner écoute papa ça doit qui pension papa zo salate to comment dépendre de ce qu'on a maman yeba siko ti ozongi wana na suna zaki sans relation faut beaucoup la bana siko bana ba uti na vie ya bien siko ba yekin yo ebika Brazzaville bato ba kina Brazzaville ba fana Brazzaville ba yebi siko oyekin kini ya mboka so ko kite o paratimba mais na s'imposer ki na baki na mwana nzambe na mwana nzambe nzamba osunganga ka oza mboka na nga na mboka bapaya tozaka kutu emsu mal à l'aise mais oza mboka na nga ko s'imposer na oboko la bana nga ti yako arriver na zanga na groupe moko le na zanga mwa muke siko nene ça toloba ti obala okende Brazzaville bongo ba parents no bazaki d'accord to yo moko loko lingaki mobali na yo ndo lingaki bango pe bandima okende ce qu'on a pas sur le bon moni kuna mobali ko tricher ko mana bon na yo ozongi pe na ebité est-ce que maman na yo azaki na base ya makambo wana te maman azaki na base ya maman wana te oboni biso ba na basi ele lo sozo kola na ndako
so au monde déjà ba peselo masanga déjà au monde déjà sokoki te pour te bi ke bana basi bazaka ba secret na ba maman na bango te en tout cas maman na bango omoni maman nanga tant nous ebisona ni maman nanga ndolo bana est-ce que koki nene est-ce que kokoka maman nanga ndolo bana nga bongo na mboka mopaya nga maman no na za to kokoka nga maman nanga ndolo voilà nga na be oui maman na kokoka nga na ndimaka na salaka tout maman nanga na convaincre maman nanga ntima pour maman a mis ma message pas papa pour bango balinga te pour bango ko bakoma brasa vite menga na convaincre maman nanga na isi maman na kokoka na mwasi na kokoka pour déjà na comme na mobile nanga si ko no vandela ni ndina kendaka vous comprenez tant na ko zonga en tout cas vie qui difficile boye baninga bakoma osekanga baninga bakoma ocholanga ba ope ba moko so ayeboye ngala voir mais baninga bakoma ko kabelanga moelamba zo moelamba siko ti ozonga kina bana bovanda bon papa na bango mtaki na vie ya bien continue kina bonne to pas go tindela pe bana na papa na bango na yeso na yeki na zema 6 mois l'air na ye 6 mois, 7 mois, 8 mois, 9 mois, 30 mois. Et ça, il y a des gens qui ont été libérés. Il y a des gens qui ont été qui pour la bêtise et les kébéla ekini. Si quoi, mon bali, kuna soit sepeli. Mais tu comment que solo là? Et puis quand tu nene, na longo na ndaku wana, le pont wana, bah c'est celui qui hein? À la fin mon right, bah l'inko check, bah l'inko division ngana yo, bona boye, na longo na ti obotaka. C'est au moins na kokisi 1 mois. Ozonga bomena obuka place mususu nga OK d'accord problème te poser mobile nanga to ko boyena te po alingi ba makango moko bo mobile alongwe na nda asu place mususu na eko bota tininga pe mbongo moi mobile ay ko sepela to sepela tini pe mbongo maternité mara mutu mobile azongeni ko tinda mbongo moi na kokisi 1 mois habiter zela ko 45 jours moi na kokisi 45 jours. Ah, tu n'es pas moi, tu n'as pas de bébé, c'est là que ça 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois. Le pont, on a monté le corps, tu es belé, tu as un problème. Zéla na lukanda côté mususu 6 mois, une année. Eh, mobali, en tout cas, aki. Wana siko nazala baninga na nganda tikana mo comme ce ko benga so la benga mobali na moi journée to sula mais c'est comme ka 19 et 20 ato benga sonné sino yamba te lom na tongo nene téléphone na silence nene na zaki na charge te nene na zaki do akoma kam tabaka so nebi mobali na ngabi ah siko moi na bisa mama na biso izati ikomo so na sana petit frère na mo botomi isa to zané le kola ba master do yende azabuli comme ça ko bombela papa to mama mais yé na bombeli ti na loba na ye azape parmi abato yo après ça nga makasi oyeb sanga ke lelo ate simbité lobi simba mais biseta la buta bu obinde ah to ami bali et like ça ki kambo ça mais yo mo faut kita sécurité ah non tika bana nga ndenge ni na bité okoke pe Brazzaville moi ya samedi dimanche ozongi na ba canaux rapide to le même samedi anga bité vaut mieux ça kutu samedi dimanche na ba 12h to ba 11h na zonga po za demi jour na bakano batbalika na ba ça va mais non yeb sa maman te po maman obanga ke no ko sundola bana na landi mobile mais non si titi na bope weso mobile atika ko sanga adresse te ko benga sko ba camera na bo patrouiller ngata ba tapila mbo amkie bo patrouiller ngi sikaza ba mona te ba oyeba tata ba benga ya mama no te nini te et puis arrivé jour subo dans zo kama mbo bonga bi bonne esi petit frère na OK laisse maman na fête mais fête wana no lala on y a le quand modèle communo boye ngabi problème te am baninga na taba osekanga mais OK fait na 400 muninga na mo bakinda otikanga na bossa en combo na bazana azana pire viene wa sengo te zana ka osimbinga lubo na 400 bongo na beach na kekuna basa ndo sali boso oh mère Bonnier alongwa ko sala alongwa la maison awa e koma na Kintele musika bo mais azala maison suna ba Congo ah na banda wa na banda na ba Congo na bi bon bino bo benga e boye bisei ke pire vient moi na pota tindile ba colis ayi bisa na adresse bisa bolo bangate to copier que na expliquer bon ma mignon ça ya solo mère oui babité ba bengi na pese numéro ba bengi puis vie ndeni bien ba colis moi ça ba tindi mais plus yo za mutongo ayebite ya mwana to zo numéro to expliquer sikanza abi bon na za sikanza na ba Congo na ba Congo place boye na yebisi chauffeur yo po ba chauffeur ya Brazzaville ba yeba na ba taxi ayo ki bi mère na yebi tomata bu to patron bu ba Congo ewo abi place ngo yango prince nga po azaka chef wa prince
prince nganga na bisi petite na mona zenga bikoto benga abi moni ba mo kamwa bo luka ni bite ba nini ba kolino e libanda na taxi bimo futa pe abi maka ba mona na télé bien mandaka mila bien sil mais avec kokonda mais ce qu'on a kala ba ninga na ba mal à la tête bangi ba bandaka mo yesinga bite alinga kima bongo ko kima na onti futa na taxi futa taxi abando singa ba pardon nzoka komena mwasi na zinga ndolo bani koton la mnyo bandolo bani skotema na comme ce qu'on vibrer na comme lenga ute bando ebika mibali so donc kalmete nene awa eza place na jusika boy toke na boke na terrasse toke na terrasse na baninga na to va baninga balobi banga bi otala tabana te otala te skato utite kayo mto sanga bo kayo joloba lobe en tout cas aloba ko kuluba na komo la kate ko ba 19h téléphone ko mosu so atel ka ba 4 ma bébé za elle se toke pa na yo kanga toke pa na yo baninga ko te toke de amona moyo kima biso izate taxi tomati taxi comme 21 et 22 en tout cas à téléphone tellement il sonné makasi mo yamba exact moi si muta obing tomati aiki na choité de ko ke de type ça ndo femme ando fanika na mongali wapi ndako onda kwa mwa pongola ka ridu bu moi sitali wana bonne té moi si mususu tala zimu tala bona seki ma tango na mona kibongo pas signon ceci là qui moi tant mona bongo mba mona na se senta ki libéré mon tema pour abanda ko bomba vous mena ba vérité na supporter OK non yé ba vérité té oko sanga yiswa ka c'est non mona no ça le trouble no ça le na qu'est-ce qu'on mona asa age mona baleki nanga na baya nzoto en tout cas na loba nzamba lola yo kam kona mona ka mwasi wana yekutu pesa zaka olenga bo ponga na bandali boso kota yetske libanda na bakamanga na okalmi bakamanga wa yebeki dia mwasa na kati c'est ça telle libéré vraiment na bi et puis so ba kitu fa na libanda akota umeli apo fi yango yo bima aleki apeka bonsoir aleki nje so pendeni esi baninga na to baile na tuni wa mama lupango na bino alexina mama lupango mama za mama mkolo na bi mama limbisanga na bandi ko expliquer mama ngai mama bane na kini bona na beba ana inani na longwa ana zima 6 mois atiko na mona mais on la moni lelo yango ni esulagenga na o nyoso ya bandolo lo kuté sondolo bananga lelo lo ko na bi vérité passe na ngesi mais souci nanga abogola bana po lelo yo bano oyo ba négligeaka bano oyo ba sabotaka bonde ba koma bato soko on néglige bango lelo ngala ozosa n'importe quoi na nzoto nanga na vie nanga po bana na balia batanga na olinga baza éducation bien mais lelo soko même ebelete même ata mokeba monke mama papa son tatindaki et ça la bien et là on lo bakaya moi bandinga otenene ngabi allez totika donc na moni non mona moke na zemu nene nayoki bien nayebi ke désormais attention ngate azana mwasne zelo kuta nyoso ndoko sanga vérité na wa yi mobala ko musa ndetsa nga obondela ngani taka na nzinga tika bana nga na kati ma yu famille nga bayibiti na ko po kufa na mai na tiki pe bana baninga na bazwinga pena bangi sala menace ça na bonde na convaincre ba on to bimi na biso to keto to bimi atikali asane tsa landa biso sa otro na tuno siko oyo no so ngosana pona ni ocholanga usko so no sala no pia kanda moni ba o ba fa na Brazzaville na otinda bonka à l'attaque po muto kanga akokanga bango ate ba no mitwe salati ba yeba ni makasi na Brazzaville ko leko na mosna tikanga e okina abenga pété le côté na yo bimala baninga na to pona se défouler tango etani pe na zona nga ba ke zone petit frère na tuninga ndeni pona nga habiter na expliquer bon tourner page jusqu'à na tourner page na bana nga ba komba isa na bi désormais au bengete na ko lamusa conscience nite katika bana kisasa ce qui yé moko
azwi conscience wana te ti lelo mwana ngai boso aza 21 ans auto voyage auto tirki banzela lukaka banzela na faire voyage akina mais isimba États-Unis mwana nga mibala présenter examen d'état na omisalisa ba o ba yebi omisalisa école chère na baka na nzambe na nga bana ba otanga na école mabete lena yo kozonga pa lodi page mwana nga pe école ko atambola ki na ye na bandi na nga titi nde ekota na monde ya théâtre Nene Issa tokoloba nyonso nzambe moko ayebi voilà nzambe moko ayebi elongo nini oyo ekomelaka mutu parcours à vie mutu voilà nzambe moko ayebi parcours à vie mutu nzambe nda ayebi oyo nyonso ekomeli yo pe ekomela bango mibali pe bosalaka bongo so oza na besoin mutu lisusu yebisa ye to mevandisa mutu yebisa ke non naza na besoin na yo te naza nga na besoin ya mutu mususu on a préféré ke ko nyokolaka muninga boye esalaka pasi po soki epa nyokoli yo okosepela nango ti ndenge olobi kobota matiko kola bongo bon souvenir nini to souvenir na malamu o garda ya vie na yo ya ba parents ya libala donc nyonso na vie na yo po souvenir nini nango o Nene Issa a garda abanda non na ba parents te souvenir ya malamu o eloko ni ya malamu oui souvenir ya malamu pour na ba parents nanga et dépendre ka na yo souvenir ya malamu pour na ba parents na po bakolisanga éducation ya bien bakolisanga koyeba nzambe nga ntanya nde na koza na problème makasi tant na butu na lali na olela pour na solution via bana mais so na tomboli ka misili ko nebi ke nzambe ana contrôle pour na via bana na mitu misati donc bien ba parents nanga bakolisanga na kobanga nzambe na kobanga ba parents baninga respect na ba aîné na ba leki nazo éduquer pour mingi ba en éducation wana te mais ngai souvenir à ba parents nanga nazo éducation malgré naza mama na mikitisaka na bala dike na mikitisaka peta ba mikolo eza passe mona Nene Issa Tomboki yango des vraie éducation na seple ba parents ba pisanga éducation mi ni souvenir à mi balé kozana bana nanga yango eza meilleur souvenir à vie nanga ata na problème so na moni bana na pas ici. Attends, on l'estomac, c'est Monica Banana, pas Sicile. On a souvenir à malamu. Il y a vinanga. Nene Issa, on a souvenir à malamu, au son abisso, au la caméra. Voilà. Souvenir, mauvais souvenir à vinayo. Mauvais souvenir à vinanga. Ah, Zambé. Ce mauvais souvenir, c'est belé. C'est belé ma casse. Bon, là-bas, on a soutien. Faut na luka. Si on a zuité, on a passe. Donc, il faut na bunda. Et ça nous semble ça qui nous bat. Nous simba qui cité. Na kota nganga te na okene wapi ni wapi te mais soutien ezaka nzambe mso ezaka boyela mki na tango bana sans fonte mais bana fo balia bana fo ba ki classe bana fo futa minerval des fois na koma na suka et arrivera pe un moment na sengara nzamba zwanenga oh oui tellement qui n'est un tsarate qui un tsarate bandana savon sucre milk mapa fufu glace elamba ndako ponga futela ndako na bana nga tout wana transport et un tsakate yebisanga sikoyo moi si mon robot est sans soutien. Mobali mo ya boatelika bana senga kena ye musupo ya kapa sakana ni su bien di suspa kena ye mais sanga so za maîtrise ko craquer donc pesa ba mauvais souvenir à vie. Nene Issa via mutu nzambe nda yebaka na ye toloba lelo yo Nene Issa avant d'aka na studio papa zora na maman Nene Issa azarani kaka kolanda baningana loyenge wana na Brazzaville
Nene Issa na minute oyo Nene Issa akoma nani osalaka nini? Nene Issa azaka suna studio te po ba parents na ye ba somba lupango. Aveni Mavungu direction à Sika. Nene Issa pas ofanda na ba parents n'était pas moi di bosso. Faut sa responsabilité na maboko. Parce que Nene Issa akoma nini asala musala nini? Nene Issa akoma comédienne na groupe Etumba et pas gérer comme Tox et Sika asa ko évoluer vie na ye. OK. Nene Issa akoma comédienne, hein? Voilà. Mutamaboke voilà. Mutamaboke pas gérer comme Tox. Nene Issa meka ko yebisa biso no banaka na ndeni yum to tuna ndako na libala yum to ba di mo ya bien. Neto mona ka to yoka ka théâtre. Ya bato mayele te, ya bato pasi. Mais yum to taki na vie na yo tant que mère de la famille, lelo se retrouver bongo na groupe à théâtre. Yebisa biso nanu histoire en nanu e banaka na ndeni na ngogu wana nanu pe idole na yo. Nani yango etindaka yo netindaka yo o se retrouver na monde du théâtre. Bon, comment on a na bando sepela na ba Sila Bisalu na ba Irsil Pechanga yango pe tindaka ngana kota na monde wana. L'air na zuba déception na nganyos na na meka un peu monde oyo. Mais monde on peut na meka na kino ko ya pe na maboka mutamalamu. Sikoto ba place aux ande obanda isa so place carrière na yo ngai na bandi e banaka no ndeni no keka okota théâtre yo moko to mutu nda tindaka yo ke okota ke na rotika yo ngai na bandi théâtre na avenue Lukula et pas vie na bosani kompone vie bon mutu baninga kaka tena lo yenge kawa mais te ba répétaka ah wanga ba yenga pe na kende na kepe bo batenga pe na se na oseka na ngai comme ya na oseka na nga ka pa vie na nga mais côté la yo so ba bipe olonga ko seka o jouer bien mais côté kaka esprit o bando jouer na komaka na komo na na lo yenge mais ce que pele na côté no mwaka so tu jouer ba jouer bien wa do jouer na no mapango to jouer na mapango ka ba répétition na mapango to le kan so pe na télé ti ah na yo boîte ça na ngai après na yo kende pa muninga na mo ah yo poza na ba arwana ba makila wana nini groupe théâtre moko na Victoire et pas Tony le Défendeur. Oui, pas Tony le Défendeur. Ba o kabato ah loko pe na na loko sati na koma emo ko vanda boe tika na kende nanga ngape na yo kende kuna na Victoire o pe na kenda ba ni pe ko répéter mo boy kimi mo boy papa mais yikampiko osana makila wana ya ba artiste yikampiko ko ngabi ah na kimi lisusu so na yena mo na kimi na sili na sakto 3 mois na yo kimi nanga na kimi nanga ah Victoire ba moyo wana mo bobi ba moyo zo bebisa yo na yo kima tant na yo ko kima na yo vana kasuna ndako ngoso na fani kana télé na ota na télé bona ki Sinark et répéter et pas vient nga Caleb ba recruter les ba recruter ah na meka na suku quel soutien la wana Sinark les qui ba rêve ba tebele na ko kende les pe na kei ba to pesi ba costume ba fiche ba ndeza la kaka ba mbongo ya nini avocata ba droit o ba senga kala to pesi to no répéter to na répéter kuna 2 ans. Et pas président Caleb. Pas président Caleb. Bah c'est rien président Caleb. Bah ça la makamne ya propagande une fois bima député. Dire bah 2017, 2018 je crois. Entre 2016, 2017, 2016, 2017 bah 2018 boy. 2018. Bon on a longuement de 2018. Bah 2016, 2017. Tu te répété tout le temps qu'il est boy rep. Nkola retraite qui pas pasteur Flavien na lemba salongo to na 2 ans mais na 2 ans on a tiko le kaka kana tableau moko je crois tableau moko pe zaka ba benga mutu mususu le ba se tromper na numéro et quoi numéro na nga ba benga le na yebo ba ah bio te to benga mususu le ko pe nga pe na yeke na joie ko ka za ka tableau moko donc pendant 2 ans on a yo répéter voilà jouer na été to wana ba lo ba na to koki ko jouer te to répéter kaka. Tout ça pendeni. Faut tout répéter. 2 ans. Parce que et combien moment ah ne yo baye nanga. Ne yo baye et c'est là qui na quand là tu na Sinark wana. Chef na so répétition, Parti Kobetox. Parti Kobetox muninga nezaki Jerry Kobetox. Jerry Kobetox to fa na bandana.
Non, bon, les familles va commettre. Famille va commettre. Bah, ninga, va pe famille. Quand on a eu tika nga yo fandi boyende nga na président ni chef na lembi na nga quand ko répéter na fundi na na va mais camarade na nga azaka na groupe atika mais alingi afu azongela groupe nga bi wapi memanga ça va na mema ay ko memanga et pas Jerry Kobetos première fois na mona plasma na mona darling ba osala be mission pa ba Jerry na mona tendresse dibinga na mona sonane na mona ba tebele c'est là bien na fa na pe pembenie ba si be mission na bango et pour kuna peza ka base de lelo pas Blandine ba c'est les base de mission de kuna peza laka quand oya pe bo pa Blandine ba c'est le mo pe tonteur ve ba c'est le kande zalaka tu ko kendo ana pe ba après to ba si be mission Jerry Kobetos sa sokoli pa bonga mili susu ne zalaka moi mobile ba 19h tu ando mata siko ponga wana fa na isangila bon ba fa ndire na na bosani kana bandal to eti to fandi de parti à présenter Jerry nanga avant la posa akota nini groupe na yo bien c'est bon na zaki na groupe mais groupe panzana ki na ngisko na zonga na oluka te batu ya série Gabi, ok, merci. Ngapi na pour ça. Donc, un groupe. Donc, en tout cas, nous avons la sérieuse. Donc, nous avons la oh, mais nous avons pensa mutu a reconvoi que ngati na côté pena na ben wana. Vous comprenez? Eh. Gabi, ok, ça va. Avec autant bandi groupe bandi a combien na Kasavu, Jerry Kobetos. La venue où ya bima wana. Eh. Comme wana tozala ngai ye na petite na moko boy akoma na venir bima na Kasavu popo kabaka no ebi pete so popo kabaka to yaka pe wana na ba moyi moto solo la bi groupe bana mais to banda na ba gag ikota na internet na za d'accord en tout cas Jerry Kobetos a fongolela nga motema na lobi te ke ba groupe na leka ba fongolela nga motema mais c'est que juste pe na zoki pe formation malgré na zoki temps ya ko leka na télé te mais na zoka pe formation comprendre mais formation o nga na zu pas Jerry Kobetos na zo lo ba te ke po asa président na to po na lo baraka po na lo baraka po na peut-être so pe ndeni lelo na za na groupe ne kaka yango na lo ba bongo non en tout cas na zu formation moko te ke papa apesaka na mwana nga lelo so na yebi ko nde ofandi singa ko loba na plateau za na ke rep bota na senso comme un rep ko bota mana ba beto mo izaka na ba o ba kenda inettoyer ba mona na rep mais na o bata ba pona ngati na o ba soni kasi yango monte ke lelo sala ki 2 ans batika opona te kasi on a lobi yo tango zo ya stela so mana muto zo batama yo e répétition ozo banga banga ozo batama yango banga baba na ko bona te na lobi na zaki na formation na lobi te na nesika wana sala ki 2 ans inutile à que non place on est jouer yo moko no zaki na posa te parce que on zaki chaque fois tant oyé na répétition on va dire ko bata ma est-ce que na mutu mususu ndeti stela soma na répétater ma joie a jouer mbamo na télé est-ce que ya batama te a répétater ma joie mbamo est-ce que ya batama to bande ko bende kuna makasi songa jouer tableau monde le tableau mususu na a jouer tableau kasi ya bande ko bomba na te yo etuke oyé répétition bomba ni tant mususu ko biso on ba déjà na yo ka bata soni yango moni ngana mais yo tango koni musala théâtre nene isa est-ce que vous comprenez nga Tanya na boya te na so formation moni nga na so pe formation na sinal kamakasi soda makasi 2 ans oui 2 ans wana na betela ruma boko ba ko changa po sinal pesa groupe moi pam bate ba ko changa te ka kibo batala ki 8 mois na koli malgré na mataka na pe na cour des grands na mataka na cour des grands na 2 ans wana na mataka na cour des grands na répéter la cour des grands mais na tikala aux opportunités mais si quand on a eu opportunité na nga ya osala bi mission yako donc yako défendre président na nga ils ont la groupe Etumba Jerry Kobetos nene ça bandu bandi musana ya théâtre sali combien de temps et puis na groupe Etumba osali déjà combien de temps pembeni ya Jerry Kobetos na groupe Etumba nga na 2019 2019 2020 2021 2022 non 4 ans
Donc ça fait 4 ans. Oh, évolué, puis il a géré comme pour ne pas rappeler que il y a 4 ans. Toloba, place où on s'est retrouvé. Oui, on fonctionne aux actrices normales, actrices simples, il y a groupe. Bon, on a vice-présidente. Donc après président, il y a un groupe, Néné Isande Moutou, a vice-présidente. Oui. Kolanda bongo parcours na yo ya monde artistique. Toloba souvenir na malamu ni no garder, mais si quand sur l'équipe, si comme lelo place dans un groupe et tumba. Souvenir na bon souvenir na yo izani. Bon, place nous sont dans les cas, dans une formation. Place nous on batté que ote kuna va souvenir à ma BT. Dans une rapé formation. Parce qu'on a groupe et tumba, dans un ba souvenir et bela malam pour na nini. Le long on comme appelle na coach Western président na habité. Le ezapé makamusu c'est ça la ranga qui na fanda na bana na isika moko. Pona na mutu te oh chaque fois ni matinde la ngambo. Mais nazana président na la singa de basala la émission. Président ngandi ala kisinga ato kutena na scène jouer ko bangati. Donc ayebi sanga pe lo moko loba oyo yebi ko loba. Zala na respect na ba ene na yo. Ba ene zakaka acheter mais ba o babandi musala liboso na donc ngai na groupe Tumba gérer à 2 fois bando le lisa moi ko lelo na le na soko ba banga la lela te na lela pas gérer asali ni do asali faut ça lela te mais gérer dans le lisanga na ko sel na ko présenter émission tout mon annonce na ko kati so lelo comme ça na zela o nene ma mukolo na zela o si ça va la banque ça faut de te nyovi bobengaka petika nyovi zonga na plateau na onze ko yo comme to yambanga. Merci Néné Issa ba comme ko signaler tout ko chité mauvais souvenir il y a Néné Issa dans le monde artistique. Mauvais souvenir t'as la caméra en tout cas mauvais souvenir non na zute so na zino zonga soupa na te na ça ba les cas qui place au bac qui sont qui na groupe ni na ngwana te on a ça na formation nous ça na formation nga nga na ba na vice présidente soki nini pas déjà qui mauvais souvenir dans les arts kolela oh j'ai comme tox à le rapport aux à la former. Merci Néné Issa okatinga bwende to komi na si c'était mbonga on besoin mauvais souvenir te mauvais souvenir on est ça kolela on a d'autres ça on est ça formation yebisa biso mauvais souvenir no était so yé na oloba et non il était ngana zaka na ba bon souvenir bon souvenir voilà bon souvenir mon histoire voilà mon histoire ils ont parlé sur yo ou parler sur Néné Issa après parler sur l'artiste donc personne personnage et pas gérer na se retrouver na nyonso. Merci beaucoup. Merci Néné Issa Nathan au PCBiso, na chaîne Nabiso. Merci de répondre à l'invitation Nabiso. Numéro à contact na yo et puis quelques salutations na ba oyo balandi yo parce que to komi na suka ya mission Nabiso. Merci beaucoup. Numéro à contact na plus 243 85 45 17 594. Plus 243 85 45 17 594. En tout cas, na pesimbo tenanga na Deborah Issa sur mesure, ma petite sœur propre. Na pesimbo tenanga Stella Soama na Essa Gaillard. Na pesimbo tenanga na mon président Jerry Kobetox. Malgré que na la ko gangela, mais la linga ka bongo. Na pesimbo tenanga na Papa Hervé Baseli. Na pesimbo tenanga na street ezabuka création donc biloko no césar ezabuka kwa poto ya ngwanzu te ya poto na chef nanga chic mampu ya jogo en tout cas na pesimbo tenanga na famille Issa nyonso mama nanga papa nanga o ba soutenanga na tangu nazaki na kolela merci ko nzamba komisanga molongi. Merci Néné Issa na geste c'est te comprendre que amuta maboke moi na Jerry Kobetox la bossa ni kani kani à Libanda na PC bambote bena bébé moi qui top même pas groupe tout mon PC bambote bena les nos formation bien merci m'abonner fidèlement sur Boucle Création TV au bazala qui balandi émission na biso ba peut s'abonner te bo s'abonner massivement bo liker bo commenter et ça la biso bien on a na pesa bambote na nga na pesi bo bambote na nga
na famille baoso mobimba pepito baoso le jogo les plus frais bambo tebele na Stella Swamana esa Gaillard pour anité bambo tebele na Rachel Adona la tigresse bambo Rachel Adona mote na ngana chic mampu ya jogo famille basele mobimba Hervé basele junior basele tofla joli copie d'assistance na pesio mbote le sako papa Didi Kelokelo voilà. Konde Fapekato merci beaucoup na son éminence maître Kazi bambo tebele na bana nyonso ya lemba. Boss abonné massivement. Na bossa nyote Nancy Beauté, la plus belle de toutes. Boss abonné massivement, bo liker et bossa la biso bien. TikTok. Tout coup bomba la sima. Bye.